Bravo ya Bakinois mpe Babrazavillois nyonso. Rubrique na bino bolingaka makasi, oyo esalaka buzz, Bulu Yeke Plus Plus, bakiselaka yango original en mode 4G. Motuna lelo etunami epai ya nani? Tolanda. Eloko eza nango te, Bulu Yeke nde kindoki kati na Nkolo. Bandeko, mbote. Ngai Christian Lule Bokolo, molandi monene ya Bulu Yeke. Motuna na ngai ezali boye: ndembi na français ezali nini? Bopesa ngai biyano, merci. Ya poireau. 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 Ndembi na français babenga yango nini? Ah. Otalaka moi ya boye na moto eza chauffe, faut vanda ma calme to réfléchir, hein? Vitesse ya bamoya ya boye maya trop. Kombo na nga Mama Georgette. Mama Georgette, est-ce que oyebi ndembi? Nayebi ndembi. Merci. Ndembi na français babenga yango nini? Ndembi. Poiron. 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 Lakisa biso na ndembi, tomona ndembi. Ah, merci beaucoup. Ndembi yango wana. Oyebisa biso, ndembi na français babenga yango nini? Ndembi, bon, babenga yango ciboule. Ciboule, babenga ndembi ciboule. Mama Antoinette, tozotuna ndembi, oyebi yango? Ndembi, oui. Ndembi na français babenga yango nini? La ciboule. La ciboule. Ndembi, oyebi yango? Ndembi oyo balambaka, nayebi. Na français babenga yango nini? Ndembe, en tout cas natanga classe, nayoka yango te. Na baloba nayokaka oignon, mais ndembe, en tout cas na baprofesseur na biso batangisa nga nde, en tout cas nayebi te. Ça va, olobi? Oignon, nga nayebi oignon kaka oyo nga nayebi, mais ndembe na français batangisaka nga te. Otangisaka na ekole nini? Na Pasteur Mozart. Ok. Ndembi na français babenga yango nini? Ndembi na français babenga yango le giboulé, le gibier, le giboulé, le giboulé. Ah ouais. Le giboulé. Bulu Yeke Plus Plus ne tombera jamais, ça c'est l'original, parole du maître. Ça parle plus trop. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître. Bino moko bomoni ndenge Bulu Yeke ekotelaki bino na bandako, bokatani bapanzi, boseki. Na ntango bosekaka, biso mpe awa na magazine Kin L'Artus tosalaka lokwa bino, kasi bobosanaka te ya kozwaka papier pe stylo mpo na konote, bosimba mpe bocomprendre que ndembi na français babengaka yango kaka ciboule. Na banza bocomprendre mpe bozwi leçon. Kasi tocontinue na page rose oyo. Joyeux anniversaire na Cynthia Mbinga, oyo ye mpe abotami mokolo ya lelo. Cynthia, tika ete Nzambe apambola mpe abatela yo na bougie moko oyo obakisi mokolo ya lelo. Topesa lisusu joyeux anniversaire epai ya Francine Ngalula, ye mpe abotami bongo mokolo ya lelo. Francine, tika ete Nzambe apambola mpe abatela yo na bougie moko oyo obakisi mokolo ya lelo. Topesa mbote ya mbinga epai ya Mama Wiva, molongani ya Papa Jiklo kuna na Matete. Toloba lisusu nini? Tout travail mérite bien son salaire. N'importe quoi dit. Bakotuna ngulu, lokola ngulu alobaka na ye te, seke bakodunda yango, bakobukuta gratana na ndenge akosakana te. Magazine Kin L'Artiste oyo balanda yango kaka ti na ti. Eloba nango Doya Mai, le notable ya bana Bandundu. Ngai na bino tomonani kaka mokolo ya lobi mpo esala eloko te.